Bonsoir à tout le monde. Je me présente devant vous à propos de ba problème nyonso boyebi oyo toza nango ke na présenter na ba condoléances na ngai na famille ya notre frère oyo auti kotika biso, ADT Yanki Mpuyi. Que son âme repose en paix. Mes condoléances à toute la famille biologique et na mwasi na ye Renata, mpe condoléances na famille Wenge Musique Maison Mère oyo toti koperdre administrateur na biso na kati ya orchestre. Je me présente na heure oyo mpona apesa bino message vu bapropos oyo nauti kotala, oyo chroniqueuse na biso oyo balukaka babase na bango na internet asali na nkombo na ngai mpona kocréer babase na ye na kotanga nkombo na ye, Grâce Mbizi. Franchement, je suis déçu na moment. C'est pas le moment ki naloba boye, mais boyebi ke tout nyonso ezoleka na baréseaux sociaux, je réponds pas. Mais esali nga mpasi na famille ya mowei oyo babongisi ndeko na bango, baapprendre bapropos moko oyo moto azotenir eza yango te. Natali yango ndenge bino mpe botali yango, ndenge nga mpe nauti kotala yango na miniti oyo. Ça m'a fait mal ya koyoka yango. Nazoprésente na liboso baexcuse na famille ya Yanki que je ne suis pas au courant ya makambo oyo nyonso. Bapropos oyo ebimi na émission ya Grâce Mbizi, nayebi yango ata moke te. Donc ngai Golf, je fais pas partie na comité ya organisation ya liwa ya notre frère ADT Yanki Mpuyi. Nazali président ya fan club ya Wenge Musique ya Maison Mère, mais makambo oyo ya liwa ya ADT Yanki Mpuyi, c'est notre frère Kevin Mawanda qui est chargé na makambo nyonso. Ke nga Golf, je n'ai rien fait, je n'ai rien contribué, ni un centime de ma part na liwa ya notre frère ADT Yanki Mpuyi, parce que tokoki koloba mingi te. Nasengaki na chroniqueuse Grâce Mbizi, longola video oyo tie à propos na ngai, ke ngai Golf Kizola mutu nakundi Yanki, ngai Golf Kizola mutu nasali tout mpona korapatrier corps ya ADT na Kisasa. Donc moi, je ne suis pas de la même famille avec Yanki. Donc moi, je ne fais pas partie na comité organisation ya liwa ya Yanki. Donc naboyi totika molimo na ye epema na kimia. Babase na bino, boluka yango na ndenge mosusu. Ne cherche pas à mettre mon nom na makambo oyo ngai Golf nayebi te. Donc yango wana nazoprésente baexcuse na nga na famille ya ADT que je suis au courant de rien. Babase na bango, bachroniqueuse bazoluka na nkombo na bango, bapropos oyo ateni, ça engage que à elle-même, Grâce Mbizi, ça n'engage pas à Golf Kizola. Golf Kizola ne fait pas partie na comité ya organisation ya ADT Yanki Mpuyi. Il fut notre administrateur. Le reste, soki bakundi ndeko na biso, nde ngai nakosolola na émission, nakoexpliquer soki ngai na ADT toyaki na problème oyo, toyaki na problème te. Pour le moment, totikala, tozala kimia, tolela notre frère, toaccompagne corps na ye lobi ekende Kisasa, bakunda ndeko na biso. Soki moto akufi, balobaka toujours malamu na ye. Botika likambo oyo ya polémique na bino na internet, oyo ya koloba n'importe quoi mpona kocherche nkombo ya kosali réputation ya famille ya mutu. Botika bango balela ndeko na bango. Grâce, nazosenga wana miniti oyo, supprime video na yo. Ngai na contribue na liwa ya ADT te, parce que na matanga mpe nazali te. Naza na place na nga oyo navandi na famille na nga, nazolela ndeko na nga na motema na pasi oyo toperdre ye. Bokotisa nga na bozoba te, na barancune na bino te. Je ne fais pas partie na comité d'organisation ya ADT. Donc voilà message na nga na kopesa bandeko nyonso tout. Tolela ndeko na biso ADT. Tout le monde oyo boyebi ke azalaki serviteur na orchestre Wenge Musique ya Maison Mère, moi en tant que président fan club, nasengi na bino tolela ADT. Matanga ezali na 8 boulevard Galeni. Bandeko bazali kuna, bokende bopartage matanga elongo na bafamille mobimba. Merci. Nasengi na biso nyonso courage à tout le monde. Je suis au courant. Merci.